Jana Nzambe moko te oyo akoti kosunga pe kosala lokola Christ roi na lingi moto moko abanda koréaliser sa présence oyo ezalaki au milieu de nous na lingi moto moko a glorifier ye atombola Nzambe likolo na nyonso devant épreuve devant difficulté devant nyonso oyo koya butu pe lokola moi kasi to glorifier nde kombo Nzambe tobonde na kombo na Yesu. Seigneur Zambalola kumama pe sanjola mana yo mosusu jalite obelese yo mojalisi ya likolo na se kumama na yo pe sanjola mana yo mojalisi Nzambe kati na biso Nzambe o asali biso ngolo Nzambe asali biso bolamu Nzambe lekaki ebele na kati ya bomoi na biso na kati ya mabota na biso kasi nkolo tombwama pe kumama na yo papa sanjola mana yo pamba te mosusu azali te nani azalaki semblable lokola yo moto te nkolo tomonaki Nzambe moko te oyo asungaka lokola yo Nzambe moko te oyo abatelaka pepe lokola yo Nzambalola tombwama pe kumama na yo mosusu azali te obelesi yo Nzambe ngolu obelesi yo Nzambe na faveur obelesi yo le Dieu tout-puissant le Dieu miséricorde kolo totomboli bonzambe na yo na pokwa lelo nkolo kumama pe sanjola mana yo pamba te moko te aza lokola yo nani akosunga nani asalaka ngolu pe faveur lokola yo nkolo azali te pe akozala te Christ roi totomboli bonzambe na yo na pokwa lelo nkolo sois élevé à jamais nkolo tombwama likolo ya banzambe nyonso aucun Dieu peut se comparer comme toi Abba Père namonaki Nzambe moko te oyo akokani na yo nani akosunga pepe lokola yo nani akosala quelque chose lokola yo Nzambe na lola Nzambe na ngolu Nzambe na faveur Nzambe aza kobatela Nzambe aza kobomba biso devant nyonso oyo etelemaki liboso na pepe me Nzambe azali koepargne biso na badanger nyonso oyo etelemaki kasi nkolo Yesu atombwama nkolo Yesu akumama na ye parce moko te akoki kosunga boye nani asalaka makambo minene lokola Jésus-Christ de Nazareth azali te pe akozalaka à jamais na bomoi ya moto moko yango esangisi biso na pokwa lelo tendre père kumisama na yo mosantu alola netolama na yo Nzambe na bolingo Nzambe na faveur totomboli bonzambe na yo na moment oyo to élevé Abba Père Christ roi sois élevé parce que mosusu azali te to réaliser sa bonté to réaliser bolamu Nzambe totalanga na pokwa lelo que l'agneau de Dieu l'agneau immolé l'agneau qui ôte les péchés kasi nkolo tombwama pe kumama na yo to contemplaki yo yawe Nzambe tatana biso Nzambe oyo nkembo Nzambe abongani te Nzambe asalaka makambo minene makambo elekelaka bato Nzambalola tomoni Nzambe moko te oyo akoki kosunga boye tomoni Nzambe moko te oyo ayaka na kovisite peple na ye chaque soir etendre père lokolo yo lolenge nini oyaka kovisite ba oyo yo lolenge nini yawe tatana biso na kati na edene nkolo de chaque soir obane koya kovisite peuple oya kovisite ba oya yo yawe Nzamba ngolu malgré que l'homme a commetaki mabe l'homme mutu aseloignaki na yo mais yo yaki kolakisaka ka fidélité na yo malgré péché komaki mais kibonzambe na yo oyaki kaka na rencontre wana lolenge nini ezalaki bomesano mpona yo oyaka kovisite ba oya yo Nzambe tata na ngai otalaki mabe te le Dieu fidèle pour ta fidélité sur tout et chacun de nous Nzambe atangaka mabunga moto te ata erreur nyonso arrivaka kasi Nzambe na bolingo na yo ezalaka kati na biso oyaka na kovisite kaka ba oya yo Nzambalola Nzambe ngolu Nzambe na faveur Nzambe na ngolu Nzambe nelemo Nzambe asalaka makambo elekelaka bato yango biso na pokwa lelo toyekokumisa yo yango biso na pokwa lelo toyekoelevende yo yango biso na pokwa lelo Christ roi toyende kotombola yo Nzambalola tombwama pe kumama na yo mosantu alola Nzambe nini akoki kosala boye namoni moto te oyo asalaka boye lokola yo nkolo namoni moto te oyo ayedaka pepe lokola yo nkolo Nzambalola sans l'éternel nous ne pouvons rien faire Nzambe oyo bande kovisite moto moko lolenge nini tozalaki enfaibli lolenge nini on les savait
savait pas comment on pourrait s'en sortir. Dans une incitation peut-il arriver sur tout et chacun de nous. Kasi nzambe otika kiba oya yote. Kasi nzambe ozalaki na biso elongo. Kasi nzambe otambwisaki moto moko. Kasi nzambe osalaki moto moko faveur. Nzambe osalaki ba oya yongolu pe faveur. Kasi faveur divine nzambe ne bane kodemere na biso. Yango na pourquoi lelo to commission. Dieu est fidèle. Dieu est fidèle sur nous. Nzambe azalaka fidèle na maloba na ye. Nzambe wana akumisa mana ye. Nzambe wana asanjola mana ye. Nzambe wana atombo malikolo na nyonso. Nzambe wana azala élevé à jamais devant nyonso koya. Kasi nkolo Yesu tombo ma to kumisi yo pe to sanjoli yo. Na moma malamu oyo pesi biso ya koya kosangana nkolo. To sangana ki pona ba réunion politique te ya wenzambe tutananga. To sangana ki tendre père pour ba intérêt personnel na biso te nkolo. Mais to ko sangana pona gloire na yo. To ko sangana pona kombo na yo kolo. To sangana ki pona ba kombo ba présidentiel mokilité ya we tatana biso. Mais to sangana ki pona ko tombo na bozambe na yo. To sangana ki pona ko élever Jésus-Christ de Nazareth. Que Christ roi azala élevé à jamais. Que Yesu Masia atombo malikolo na nyonso. Que Yesu Masia azala élevé à jamais. Yango to contemple qui ta présence Seigneur. Que ce soir le peuple avait besoin de toi Seigneur. Izakina bosenga na yango to ikobela na nzambe wa yanula kape wa yoka ka peuple. Yango kumisa mana yo pe sanjola mana nzamba ngolu. Lolenge nini ozako yanula moto moko. Lolenge nini ozako demere katikati ya ba famille na biso mabota na biso na Afrique nkolo. Yango biso to komisio. Yango biso to sanjoli yo. La Bible déclare l'homme n'est pas le maître de son souffle de vie. Si réellement nous sommes en vie, ce n'est pas dans nos propres efforts, mais c'est pour l'amour de Dieu. Ezalaki na bolingo na nzambe tatande accordé biso. Na lingi to remercier pour na souffle de vie. O to sili ko demere na moment oyo. Ba o ba bengama bazaki ba ministre, ba o bazaki ba président, kasi lelo baza encore invité. Oh ezalaki na ba propre effort été. Ezalaki na bozui na bango te, mais pour l'amour de Dieu, que Dieu veut que nous soyons là. Que nzamba lingi to zala parmi les êtres vivants. Na lingi to kumisa ye peut te glorifier pour na souffle de vie. Merci tendre Père, merci Nzambalola, merci Mobombi monene, merci assurance na biso bato mokili. Ezalaki epai na yo Jésus-Christ de Nazareth. Assurance ya souffle de vie ya moto moko. Ezalaki epai na Yahweh tata na ngai. Moto moko ya siamo ezalaki na monopole moko te pour na souffle de vie katikati ya pepe na yo nkolo. Oh Nzambalola, tu ekili bosono ko kumisa yo parce que assurance totale na biso ezalaki epai na yo. Nzambe oyo abandonaka moto te. Nzambe oyo azalaka katikati na peuple. Nzambe oyo abatelaka oyo adikisaka. Véritable assurance totale na biso ezalaki epai na yo. Ba assurance ya siamo kili ba abandonaka moto lorsque likama ya grave est commis. Mais kasi Nzambalola oyo abandonaka moto à jamais. Kasi Nzambalola ozalaka kaka na ba oyo yo. Malgré peut-il arriver, malgré toutes ces choses peuvent sombrer kolo. Yo zalaka kaka na ba oyo yo. Nzambe kumisama Yahweh sanjola mana yo. Yahweh nochola mana yo. Mosusu azalite. Obélesi au Jésus-Christ de Nazareth. Tomba mape kumamana yo. Nalingito élevé Emmanuel. Nalingito tombo la nzambe katikati na biso. Si réellement au réaliser que nzambe o azako tambu isangana yo, nzambo azako batela ngana yo, azako épargner ngana na ba danger o ekotele mabutu pe lokola moi. Nalingito tombo la kombo nzambe wana tobole na kombo na Yesu. Emmanuel est tombama, le Dieu parmi nous tombama, Nzambe na ngolu, Nzambe na faveur tombama, pe kumisama na yo, parce que mon côté azali lokola yo, mon côté asala ka lokola yo, tala ba bien fait na yo eleki ebele, na kati ya bomo ina biso, Nzambo asala ki biso ngolu, Nzambo bande ko sala biso faveur, Nzamba lola sire de matoza ko demere boye, ezala ki na ngolu na yo, pe na faveur divine na yo, de permettre biso to demere encore na moment oyo, Emmanuel etomba mape kumama na yo, lolengo zalaki kati na moto moko, lolengo bande ko tambwisa biso, lolengo bande ko épargner, lolenge osali moto moko faveur ape ngolu divine na yo, o edemiraki kati na biso, yango na to kumisi yo pe to sanjoli yo, yango to élever komba bonzambe na yo, yango to contempler yo ya wenzambe na biso, tomba mape kumama na yo, car lorsque to kotombola komba bonzambe na yo, nde to koyeba lolenge nini yo zali, nde
peuple akoyeba lolenge nini oza koagir Seigneur yango biso na pokwa lelo totomboli Jésus-Christ de Nazareth azala élevé likolo na nyonso kasi Emmanuel etombwama na yo parce que ozalaki katikati na peuple parce que obandaki kobatela biso parce que obandaki koépargne biso parce que otandaki loboko na bikamwa katikati ya moto moko le Manuel etombwama mpe kumama na yo Jésus il y a pas un Dieu semblable lokola yo nzambe moko te abatelaka peuple lokola yo le Dieu qui garde l'Israël animbaka jamais alalaka jamais nzambe oyo aza kobomba mpe kobatela nga na yo azalaka jamais distrait animbaka jamais lolenge nini azalaka kaka katikati na nga na yo devant problème et devant nyonso ekoyaka Emmanuel azalaki au courant Emmanuel azalaki le devant yende azalaki véritable solution abandaki koapporter solution na baendroit oyo solution ebandaki komanke yango wana biso na moment oyo totomboli Yesu Masiya totomboli Christ roi azala élevé à jamais que l'Emmanuel etombwama mpe kumama na yo lolenge nini ozalaki katikati na peuple lolenge nini otendaki loboko na bikamwa katikati na peuple lolenge nini omimonisi lolenge ozali yango biso tokumisi nde yo yango biso toeleve nde yo toelevaki banzambe asa mokili te toelevaki bakombo bapara na biso te toelevaki bokoko na biso te batoteme bakutime na biso te mais toelevaki le fils de l'homme mais toelevaki Jésus-Christ de Nazareth toelevaki le Dieu tout-puissant le Dieu miséricorde azala élevé parce que yenda azalaki na biso elongo azala élevé parce que loboko nangu ya loboko na bikamwa nde etambwisaki moto moko zambe na ngolu zambe na bolingo zambe na faveur na tomboli bozambe na yo parce que moko tia kosala boye bolamu nzambe tata na nga oyo elekaki ebele na kati ya bomoi na biso Seigneur lolenge ni de temps en temps obandaki koagir kati na peuple lolenge ni obandaki komimonisa na baoyo nyonso balukaka yo zambe oyo amimonisaka nkolo lolenge omimonisi na kati ya etonga na yo lolenge omimonisi na kati ya vi ya ndeko moko na hôpital lolenge omimonisi nkolo kumama mpe sanzolama na yo nzambe tata na ngai lolenge okotisi guérison lolenge nzamba lola nzambe na bolingo tokumisi yo mpe tosandoli yo parce que nzambe opesaka mpe que la paix du Seigneur Jésus-Christ soit donnée sur tous nzambe na ngolu na kimia na yo oyo edemiraki katikati na peuple na yo yango tokumisi nde yo mpe tosandoli yo parce que mosusu azali te ozalaki maître ya temps et ya circonstance na ntango oyo topusanaki liboso na yo na circonstance oyo etelemelaki peuple mais topusanaki liboso na yo nkolo topusanaki devant banzambe asa mokili te mais topusanaki epai na yo Emmanuel que le Dieu parmi nous le Dieu qui opère le Dieu qui fasse quelque chose sur nous le Dieu qui nous épargne dans toutes les difficultés peut-il encore demeurer devant nous kasi nzambe wana kumisama mpe sanzolama na yo lolengo za koagir lolengo za kosala faveur que ta faveur divine oyo ezali kodemere katikati ya moto moko oyo loboko nwa bikamu edemeraki katikati ya moto moko yango tokumisi yo mpe tosanzoli yo parce que loboko nwa ebandeki kovisite peuple na yo kumisama mpe sanzolama Emmanuel lolenge nini oza kodemere na biso elongo merci Seigneur Jésus sois élevé sois loué à jamais sois élevé nzambe kolo sois élevé nzambe alola parce que ozalaki katikati na biso demeraki na biso elongo lolenge nini oagire kati na biso merci Seigneur Jésus-Christ de Nazareth. Oui, bien-aimé, nalingi to se repentir liboso na nzambe toyebisa nzambe atangela biso mabunga na ye te mais alekana kolimbisa biso soki azalaki na lisumu nde bandeki koampeshe biso tohérite bokonzi na ye te lisumu nde bandeki koampeshe biso toseloigne encore liboso na Christ roi nalingi toyebisa nzambe atangela biso mabunga na ye te bandeko na biso ya basi lokola mibali baoyo bayebi na baoyo bayebi te kasi nzambe asala biso ngolu na nzambe edemere katikati na biso tobone na kombo na Yesu. Yawe nzamba lola toyaki liboso banzamba sa mokili te parce que banzamba sa mokili bazalaki banzambe o balekaka bazalaki ko apporter véritable solution te katikati na peuple mais ezalaki nde epai na yo Yawe Christ roi Yawe nzambe tata na ngai o toadi ko afficher regard na biso epai na yo parce que solution ezalaki epai na yo nkolo ezalaki epai ya moto moko ya mokili te bato ya mokili bakoleka nkolo kasi yo kotika na seko
seko yango toye liboso na yo pona ko se repentir toye liboso na yo pona koloba ete Christ roi limbisa mabota na biso limbisa etonga na yo limbisa ba mamba nyonso sangana kana bango nkolo de près ou de loin o baza kolanda biso na ba différentes plateformes nkolo o zamba lola s'il y avait un péché oui bandi quoi un péché biso te demeurer liboso na yo te c'est un péché Seigneur oui bandi ko s'éloigner biso ko demeurer liboso na yo zamba lola c'est un lisumu oui bandi quoi un péché biso que tu hérité gloire na yo te to pousse na nkembo na yo te nkolo tu es ko se repentir tu es ko senga bolimbisi tu es ko lobete nzambe tatananga zamba bika moi le Dieu tout puissant le Dieu tout capacité Yahweh tu es ko se repentir ko lobete Christ et pitié de nous Yahweh limbisa mabota limbisa ndeko mwasi lokola mobali kolo limbisa mabota na biso nkolo Yahweh le kala ko limbisa soko limbisi biso te ezana moto moko te ezalaki capable ko ôter ba péché ya bato ezalaki na yo Jésus Christ de Nazareth ezalaki na yo Christ roi yango biso toye liboso na yo na pokwa lelo pona ko se repentir nzamba lola David après avoir commettre péché la Bible déclare David s'est rentré en lui-même en disant Seigneur aie pitié de moi Yahweh Zambangolu ce soir nous nous sommes rentrés en nous-mêmes pour te dire que Seigneur aie pitié de nous pour te dire Yahweh Zambangolu aie pitié de ton peuple Seigneur Yahweh sokolimbisi biso te nanya kolimbisa biso moto moko ta kolimbisa moto lokola Zambalola aie pitié de nous Yahweh limbisa sokolimbisi te moto moko ta kolimbisa biso pour que tokoma agréable liboso na yo nkolo aie pitié de tout et chacun de nous tendre Père Yahweh limbisa sokolimbisi mabota na biso te nanya kolimbisa biso ezana moto moko te akwa pona ko ôter ba péché ya bato soki ezalaki yo te Yahweh nzamba ngolu soki ezalaki yo te nzamba lola yango na pokwa lelo to se repentir toye liboso na yo ya kosenga bolimbisi ya koloba ete nkolo Yesu limbisa biso kotengela biso mabunga na yo te nzamba ngolu tobotami na lisumu tokonya lisumu c'est le péché qui aboutit nos cas en esprit Seigneur mais voici devant ta face en train de se repentir Seigneur aie pitié de nous pardonnez-nous tous Seigneur pardonnez-nous tous Yahweh nzamba ngolu si t'as pas nous pardonner qui peut nous pardonner personne ne peut nous pardonner comme toi Jésus c'est ça que nous sommes venus se repentir devant ta face Seigneur aie pitié de nous Yahweh limbisa bomoye motomoko Yahweh limbisa ndeko moko partout kozama biso de près ou de loin kolo le kana kolimbisa biso kotengela biso mabunga na yo te na mabe auto confessati kolo na mabe to salaki kolo toye liboso na yo ozalaki juste et fidèle pour nous pardonner Yahweh pardonnez motomoko ôtez tous nos péchés Seigneur nous voulons s'éloigner avec ces péchés Seigneur on fait que péché oh et demeurer lisusu jamais on fait que péché oh Yahweh nzambe na ngai et demeurer encore katikati ya moto te nde tokozanga te kokumisa komba bonzambe na yo nde tokozanga te ko élever yo merci Seigneur Jésus-Christ de Nazareth oui bien-aimé na lingwe biso nzambe makila oyo egangaki koleka makila na moto ebanda konoka na moma oyo na lingi na moto moko atia makila na Christ na lento pendant que problème nyonso ekoluka epusa na butu mpe lokola moi signe ya référence ya makila Yesu Masiya edemere signe ya référence ya makila Yesu Masiya eza na kati ya bomoi ya moto moko na kati ya libota na bandeko nyonso place bazwami na hôpital makila Yesu Masiya edemere ensemble na bango ebanda ko purifier elongola bokono elongola malade elongola complication nyonso ekoya pona ko attirer malheur ezala éloigner na biso na nzela makila Yesu Masiya tobone na kombo na Yesu Seigneur Yahweh nzamba ngolu nzambe na bolingo nkolo tobeleli makila na yo makila egangaki koleka makila na moto car sans le fusion du sang ni peut être agréable nkolo biso na pokwa lelo toekobela makila na yo makila egangaki koleka makila na moto makila epurifiaka makila elongolaka condamnation makila elongolaka parole prononcée makila elongolaka totem makila elongolaka difficulté telemaka kati na peuple makila yakana
na koganga koleka makia na moto. Na beleli les sangs de Jésus, na beleli les sangs de l'agneau, les sangs immolés, les sangs qu'il y avait coulé dans les ciels du Golgotha. Que ce soir nous avons besoin de sang, Seigneur, les sangs de Jésus, les sangs immolés, les sangs de l'agneau, les sangs de Dieu. Que ce sang qui nous purifie ce soir, que c'est sang que nous avons besoin de toi, Seigneur. Nous avons kina bosenga makiana yo, makiano emana koganga lokola mvula, makiano emana kolongola nyonso kotelema. Ya difficulté liboso na peuple, ya barrage liboso na peuple, ya obstacle liboso na peuple. Zamba lola makiana yo emana kolongola, makiano emana ko purifier, makiano emana koga au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth, au nom puissant de Jésus, que Dieu puissant, Dieu miséricorde, au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Zambe zala zambe katia motomoko, nanzela makiana emana ko éloigner, emana ko purifier au nom puissant de Jésus. Kolotote makina na lenton kolo, pendant que nyon se côté le mayamabe, pendant que mon peuple nyon se koya, zamba ngolu, emana ko koisa tout en tout kozanango, mais cassez pas une abysse makila Yesu Masia, et dans la signe référence, makila Yesu Masia, emana ko longo o zamba ngolu, au nom puissant de Jésus, makila Yesu Masia, salangolu, nanzela makiana yo, salabiso elembo, elembo na nanzela makiana yo, makiano banda ko purifier, libota motomoko, makiano banda ko makila we kangaki, koleka makiana moto, yango biso to beleli makiana yo, e banda ko ganga, na kotisi makiana yo, na corps âme esprit à motomoko, na nzoto à motomoko, makila e banda ko longola, complication nyose côté le manzoto à motomoko, douleur et complication maladie, zamba lola, na beleli makiana yo, na beleli makiana talo, makila we ganga ki koleka makiana moto, madiko bela makila, na via mama siska, makila Yesu Masia, e banda ko zongi saba organe, makila Yesu Masia, zamba lola, purification makila na yonkolo, e banda ko longola, nyosa mabe koluka etelema, nyosa monguna, nyosa ya problème kotelema liboso na peuple, kasi makila Yesu Masia, e banda ko kota, e banda ko ganga, e banda ko purifier, e banda ko lo, au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth, na beleli makiana yo, we ganga ki koleka makiana moto, e banda ko ganga na pokwa lelo, sasa ipi nous avons besoin de toi, sasa ipi tena bosenga makiana yo, makila Yesu Masia, we da ki doux et agréable, yawe makila wana, e banda ko ganga na moma oyo, e banda ko ganga na moma oyo, e banda ko longola, nyose ya mabe, au nom puissant de Jésus, na moma ya Noé, délige donc kolo, we kina ko purifier mokili, parce que ma bête on dit ça maki, biso peto sengi délige sang, e banda ko purifier ma bota, e banda ko purifier monde, contenu ya ma bête, we telemina pomo ina biso, we telemina ma bota, we telemina ba pays, ba certaines maladies, complications, we yena ko perturber monde entier, kasi makila Yesu Masia, e banda ko sokola, e banda ko purifier, e banda ko longola, nyonso ya mabe, au nom puissant de Jésus, e banda ko longola, nyonso ko confesser na nzambete, pe gloire na nzambete, et dans la mosika ya motomoko, et dans la mosika libota motomoko, au nom puissant de Jésus de Nazareth, nanzela makila Yesu Masia, nyonso ekoma agréable liboso na abape, au nom puissant de Jésus, na bin makila Yesu Masia, de e banda ko couvrir motomoko, nanjato ko temwa nzela mitu kankolo, makila Yesu Masia e bomba e bate lankolo, celui qui lobito mi bate la biso moko kolo to ko sala mosala mpunda, mais to ko mi bate la manasa makila Yesu Masia, makila Yesu Masia nde e bomba motomoko, makila Yesu Masia e bate la motomoko, na kati na hôpital kolo, makila Yesu Masia e couvrir, e banda ko bomba, na nyonso to ko lukato sala nkolo, makila Yesu Masia ezana biso elongo, lokola to de la kina batote, lekina ba garde maladie, mais nanzela makila Yesu Masia, e banda ko couvrir notre serme, e banda ko bomba, na nyonso ko lukatele ma mabe, kasi e mona yete, e mona Christ roi, e mona bisote, e mona Christ roi, nanzela makana ye, ndeto bomba mi, tout cela qui racheté par les sang de Jésus, tout cela qui racheté, na makila boko kwa moto mokote, yangwe kanga kina bombo inabiso, mais
le sang de Jésus, makila oe bikisaka, makila oe petolaka, makila oe permetaka tokoma digne liboso na nkolo, makila oe pesaka vie, que vie nouveau et demeuré, na katikati ya moto moko, place o exploit ezalaki lisusu te, place o manquement ezalaki, place o vie ezangaki, na nzela makila Yesu Masiya, ekoti sa vie, makila Yesu Masiya, et demeuré kati ya ndeko mwasi lokola mobali, epesa vie ya sika na bomo yawe nzamba ngolu, makiana yo ekouvri, makiano ebomba, makiano etambwisa biso, na nzela bana kelasi nkolo, na nzela misala, makila Yesu Masiya, ebana ko protéger, ebana ko bomba, makila Yesu Masiya, et dans la véritable désinfectant par l'excellence, ebana ko désinfecter biso, na ba endroit nyonso toko simba ya mabe, na ba geste nyonso toko sala nkolo, parce que toko luka ko tambola, na zui possession ya endroit nyonso nkolo, ya etamboli ya moto moko, ya esimbeli ya moto moko, kasi makila Yesu Masiya, ebana ko purifier, ebana ko longola, nyonso ko telema, lokola complication, lokola maladie, lokola obstacle, et ko telema na chemin moto moko, et s'éloigner na biso au nom puissant de Jésus. On fait que makila Yesu Masiya, et ganga koleka makana moto, et peut sa solution, place au manquement solution, et bande ko zanga na bomo ya moto moko, de to ko zanga te, ko kumisa kombo na ye. Merci Seigneur Jésus-Christ. Oui, bien-aimé, nalingi to contempler molimo na tata, parce que sans molimo na Christ to dakinelo kwa ko salate. Ba disciple bazalaki bango moko ba comprendre que l'absence ya Christ babanda ko manquer un parmi les. Lorsque ba disciple bazako manquer moto moko kati na bango, ezalaki le Saint-Esprit, ezalaki l'Esprit de Dieu. Dieu et permettait que les disciples basangana bakota na kata chambre haute, ba contempler molimo na tata, ba invoquer ba belela nkolo, et molimo santo yanola kibango, Saint-Esprit qui taki au milieu de elongola kibango incapacité o bazala kinango. Pona kotambola na Judée na Samarie jusqu'à l'extrémité de la terre. Peut-être ngana yo peut-être une incapacité compte tenu il y a problème songolon pakala. Mais molimo santo et demeuré na biso longo. Na lingi to belela molimo na tata. Oh Jérémie azaki na kata prison. Azaki na moyen te ya ko s'en sortir. Ayeba kite akobi malolenge nini. Ayeba kite quel mécanisme o akoki ko sala pour abima na endroit où azalaki. Mais Jérémie abeleli Nzambe. Invoque-moi, je répondrai. Même au jour de la détresse, invoque-moi, je répondrai. Nalingi na moto moko abada ko réaliser ko invoquer Nzambe, enfin que Nzambe a répondre moto moko que molimo santo na tata et demeurer na moto moko ensemble et demeurer na biso elongo molimo na tata et simba esikola biso to bondeli na kombo na Yesu. Zambalola, Nzambe na ngolu, Nzambe na faveur, Nzambe na bolingo, Nzambe na kembo, na beleli molimo na yonkolo, molimo na tata, we ganga kikole kamoto, molimo wana Nzambe tata na ngai, e bandako ganga sasa ipi nkolo, sasa ipi kanzaki na bosenga na yo, sasa ipi na bosenga na yo, Zambalola, cher Saint-Esprit, Nzambe na bolingo, Nzambe na ngolo, l'Esprit de Dieu, mouve comme au commencement, Seigneur, molimo na we bandeko te pate palikona mainkolo, et te pate pa katina moto moko, katina moto moko na pokwa lelo, molimo santu e banda ko agir, molimo santu e simba biso nkolo, tolingi to sima mepai na yenkolo, tolingi to sima banzamba sa mokilite nkolo, tolingi to contempler de yo Nzambe tatananga, tolingi to contempler que ta puissance et que Seigneur, que notre Père que ton ciel, que ton nom soit sanctifié. Oh Zambalola, que ton règne vienne Seigneur, que ton règne vienne Yahweh Zambangolu, règne-toi à jamais ce soir Zambangolu, que moi mon Zambe na yo, to palpere na yo, to palpebi kamo na yo, kolo Zambalola, to simba mana molimo sana yo, molimo sana ezala au contrôle,
molimo santo ezala au courant molimo santo etambwisa moto moko na nyonso tokolinga tosa nzamba lola nabeleli molimo santo yo ebanda koagir nabeleli molimo santo yo edemere na biso elongo nzamba lola molimo santo na yo esimba moto moko molimo santo na tata ebanda koagir na pokwa lelo tozalaki na bosenga ya Christ roi na nzela molimo santo yo nde nyonso ekokoma agréable na chemin ya moto moko yango tosengi molimo santo na yo ebanda koganga ebanda kodemere na biso elongo na geste nyonso tokoluka tosala Seigneur tozala poussé par le Saint-Esprit ya wenzamba ngolu tozala poussé n'esprit moko tiasia mokili kolo que l'esprit peut encore à nous animer Seigneur soki molimo santo na yo e animé biso te nanya ko animé moto moko nkolo yango tosengi molimo santo na yo e animé moto moko nyonso tokolinga tosala molimo santo na yo esimba molimo santo na yo esikola molimo santo est monté le véritable chemin que le peuple en a besoin que ce soir tendre Père tokobene na molimo na nkolo molimo na tata esimba efongola bofongwami nzamba lola sont les Saint-Esprit oh nzamba ngolo tozali eloko akosala te na endroit au moins na moto akomaka na chemin oyo ezalaki akokanga na nzela molimo santo na yo ayaka na kofongola nzela ata na tunnel ayaka na kofongola fenêtre pour que baoyo ayo basan sortir yango biso tosengi molimo santo na yo edemere na moto moko place o moto moko ekomaki impossible mpona ye tout est possible à celui qui croit na nzela molimo santo na yo tout est possible Seigneur tout est possible dans la vie de tout et chacun de nous Seigneur yango tosengi molimo santo na yo to demere ensemble na yo Jérémie abeleli yo oyokaki ye nkolo moto moko mpe na pokwa lelo ayeko contempler ta présence ayeko contempler ta présence oh Seigneur nous sommes pas là pour te biper mais ce soir nous sommes là pour t'invoquer ce soir Yahweh Zamangolo yamba appelle la moto moko nkolo en fait que osala moto moko ngolu na nzela molimo santo na yo ngolu na yo nde elanda biso na nzela molimo santo na yo ngolu na yo etambwisa moto moko Yahweh tozala favorable liboso na yo na nzela molimo santo na yo molimo santo na yo Yahweh tete na ngai bomoto moto moko ekita kasi molimo santo elata nzoto molimo santo etambwisa biso totambola na molimo santo na yo tosimbama na molimo santo na yo zamba lola édifier moto moko ce soir na nzela molimo santo na yo topalpe rai na yo na nzela molimo santo na yo topalpe bikamwa na yo zamba miracle zamba puissant que seul les dieux oya répondaka na peuple voici ta miracle Seigneur miracle na yo accompagnaka biso na nzela molimo santo na yo ne permettaka Seigneur qu'éclatation à certaines choses est arrivée dans nzela molimo santo na yo nde ba ouverture totale nde elandaka moto moko na nzela molimo santo na yo nde pole na yo efongwamaka na chemin ya moto moko zamba ngolu tobeleli molimo santo na yo molimo santo na yo eganga molimo santo na pokwa lelo esimba moto moko tosimbama na yo pendant que Samson mise toboki pendant que Samson azokoka lisusu te pendant que Samson makasi asuki ekatanaki mais ce jour-là Yahweh nzamba ngolu osalaki ngolu c'était ngolu na yo tendre Père et demeurer na kati ya moto moko ngolu na yo Yahweh nzamba ngolu etambwisa moto moko zambe na bolingo na nzela ngolu na yo molimo santo na yo efongola esala quelque chose na chemin moto moko nde tokozanga te kokumisa yo merci Seigneur Jésus-Christ oui bien-aimé nalingi oyebisa nzambe angalisa yo na etamboli na nyonso kosala opela moto nalingi moto moko angala car lumière nzambe eza lampe na makolo na biso partout oyo tokoluka kotambola nde kopermettre biso tozwa possession mpe ekopermettre biso to éclairci topelisa place nyonso oyo ezalaki molili nalingi oyebisa nzambe asala yo ngolu apelisa yo moto okoma intouchable okoma invisible aux yeux des ennemis tobone na kombo na Yesu
Yawe nzamba ngolo nzamba lola topusani liboso na yo pona kobelela Yawe nzamba lola pona kongalisa moto moko tendre père ngalisa biso na moto nzamba lola na nzia molimo santo na yo tongala na nzia molimo santo na yo topela moto nzamba lola nzambe na bolingo bo moto moko ekita kasi molimo santo ezwa place kasi molimo santo edemere na biso elongo nzamba lola zombe na ngolu nzambe na faveur na sengi moto molimo santo na yo Yawe pelisa moto moko moto na yo nkolo topela moto Seigneur place nyonso tokotambola place nyonso tokonyata na matambe na biso tokotisa mpole kasi mpole na Christ roi nde banda kodemere katikati na biso mpole na Jésus Christ de Nazareth nde ezala partage ya moto moko mpole na Yesu Masiya nde etambwisa moto moko nzamba lola na sengo pelisa moto moko moto bozambe na yo yango la partage na biso nkolo Yawe ngalisa libota na yo ngalisa lingoma na yo ngalisa bandeko na biso nyonso tangana kana bango de près ou de loin Seigneur mabota na biso na Afrika ngalisa bango moto bozambe na yo ezala partage na bango moto bozambe na yo nde edemere na bango elongo zambe soko ngalisi biso moto te nani moto ngalisa biso azali te na moni moto te oya kopelisa biso moto bozambe na yo yango tobeli na moma oyo ongalisa moto moko opelisa moto moko libota moto moko da kina bosenga nkemo na yo libota moto moko da kina bosenga moto molimo santo na yo Yawe allume-nous par le feu du réveil soit dans notre partage le feu du réveil et demere katikati na biso zambe angalisa nyonso tokoluka tosala epesa mela biso epela moto na Seigneur Jésus-Christ na Nazareth yango nde engala en fait que tokoma intouchable aux yeux des ennemis nanzela moto na Seigneur Jésus-Christ na Nazareth yango nde banda kongala yango nde banda kodemere na biso elongo au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth mpole na Christ Dieu vit que la lumière était bonne Dieu sépara la lumière et les ténèbres nalingi sikoyo nalingi lolenge opeli moto nalingi obanda ko séparer nyonso kotelema lokola ténèbres nyonso kotelema lokola obstacle lokola difficulté parce que la Bible déclare les Égyptiens que vous les verrez aujourd'hui vous les verrez plus jamais kasi nyonso kotelema lokola ténèbres pour na ko empêcher moto moko pour na gloire nzambe de mérite na libota na yo to pe na famille na yo nalingi ke Égyptien wana Égyptien naza ko représenter problème Égyptien naza ko représenter difficulté nalingi et se répéter jamais nalingi olongola ngo comme mosika na otomone na kombo na Yesu Yawe nzamba ngolo et tout le cas armé ya Pharaon ezako ya nkolo pepe na yo bazaki na eloko te bibundeli moko te nkolo nzamba lola deva bango mere telemi maye telemi nzambe tala lolenge nini pepe na yo bakomi na kati ya danger liboso na bango danger na nsima na bango danger bayebi te bakosa sortir lolonge nini bakosala nini nkolo Yesu Masiya me batalelaki nde yo moto nyonso atalela yo nzambo mimonisaka na bao nyonso batalelaka yo nkolo yawe mimonisaki ce jour-là oye permetaki yawe nzamba ngola bamona délivrance na bango na mosika nkolo oye permetaki ke nzamba lola ke baegyptien wana o baza koyoka mpe komona bango bakotikala komona bango a jamais nzamba lola nzambe na ngolu nzambe oyo asalaki séparation ya molili na lumière yawe molili nyonso ekoluka etelema na baforme nyonso ekose multiplier liboso na peuple na kati ya bahôpitaux nkolo na longoli na s'éloigne yango au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth nzamba lola na kweyisi na buki nyonso ekotelema lokola obstacle wana ezala mosika ya peuple na yo en fait que peuple no bazala intouchable yawe nzamba ngolu komona lolenge nini Goliath apusani na ba épée na ba javelo mais ce jour-là David apusani au nom de l'Éternel des armées tala peuple na yo yawe nzamba ngolu to pusani kaka na kombo na yo yawe nzamba ngolu malgré bibundela ndenge na ndenge ekoya mais na kombo na yo yawe nzamba ngolu
tout genou fléchira lorsqu'on parlera de l'agneau. Que ce soit un zambalola, nous se côté les mabe et qu'on se fléchit dans liboso na kombo na yo ya wenzambangolu parce que kombo na yo maladie ebi kaka parce que kombo na yo ya wenzambangolu mongongo na yo bakufi ya wetatena ngaba yo kaka et permettre à que résurrection et comment parce que na kombo na yo nkolo rassemblement des os et sanganaka parce que na kombo na yo epesaka vie ya sika na kata bomo ya motomoko lolenge nini les 4 lébrés ya wenzambangolu bazalaki na maladie contagieuse nkolo les 4 lébrés bazalaki batako sanga na place moko te na peuple bake ko bomba bango ba prisonnier bango ya wenzambangolu na ngambo bapaya mais ce jour là na nzela 4 lébrés osalaki quelque chose de nouveau oui kotaki na kata pays ya wenzambangolu. Pendant que les 4 lébrés basangani babima mena etamboli na bango ezalaki ba brouilla ba char na ba chevreau zambangolu we sengaki ke plus grande armée ya wenzambangolu we bande koyokana na ngambo manguna na nzela etamboli na bango onazia na bango osali quelque chose ya wenzambangolu sala moto moko pe quelque chose Seigneur etamboli loba ya moto moko Seigneur ezala brouilla ba char na ba chevreau o monguna moko te résister devant bango ya wenzamba lola parce que ozalaki nzamba mitukolor ozalaki nzambe o osalaka moto moko te akokani na yo nani akoki kosunga boye lokola yo nzamba ngolu parce que ozalaki impossible ya wenzamba ngolu mais na nzela impossible ne ekomaki possible oh la possibilité est arrivaki na pays na nzela bato ezalaki impossible moi je crois ya wenzamba ngolu na nzela moto moko place akomi limité place asuki yo obandi moto moko nzamba ngolu sala ye ngolu pe sala ye faveur yawe na nzela moto na yo na nzela molimo sant na yo opelisa moto moko na etamboli yawe nzamba ngolu parce que ozalaki nzambe osalaka makambo elekelaka bato ozalaki nzambe moto moko te na sia mokili akoki kokokala na yo lolengo sili kopelisa biso moto abonzambe na yo yawe tata na ngai tokomi invisible aux yeux des ennemis moto nyonso koluka abongisa mabe na pepe nyonso kolanda biso de près ou de loin na o nyonso kozala na mbeta hôpital nzamba lola moto nyonso ko préparer mabe ezongela bango au nom puissant de Jésus bamona moto na nkolo kongala katikati ya bapepe na yo nde tokozanga te kokumisa kombo na yo. Merci Seigneur Jésus-Christ de Nazareth. Oui bien-aimé, c'est bien l'olenge openi moto na mona moto te apusana asimba moto parce que moto nyonso abangaka moto ezikisaka nalingi sikona moma oyo obanda kozikisa nyonso oyo ekotelema mabe nyonso ekopusa na lokola obstacle oyo ekobanda kopermettre mabe oyo ekoluka efere nuire moto moko nalingi tobanda kotelemela maloba nyonso ya mabe complication oyo ekoya butu mpe lokola moi nalingi tobanda kozikisa barassemblement nyonso ya ndenge mabe bakoprepare na kati ya libota moto moko na kati ya vie ya moto moko bonne na kombo na Yesu. Seigneur, les dieux tout-puissants, les dieux miséricordes, Yahweh na yeko neutralisé au nom puissant de Jésus. Zamba lola na yeko zikisa nyonso oyo ekotelema ya mabe. Zamba lola nyonso ekobongisa ya mabe na kata via moto moko, na kata via ndeko mwasi lokola mobali, na kata mabota na biso kolo, na kata etonga la yonkolo. Semence nyonso ya mabe o satanika koluka bongisa. Kolo na bandiko tama loba moto pe maloba nguya. Kolo na bandiko kozikisa nkolo bandiko tina moto na tata ebanda kozikisa ebanda kokonsime o nyonso mabe bakoluka babongisa o nyonso mabe wekoluka telemela moto moko au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth datie maloba moto datie maloba nguya maloba moto moko ebimisa moto ebanda kongala moto moko te a résister devant yango maloba moto moko diable a résister
résister te devant yango. Piège et tentation ba côté et résister liboso na moto moko. Au nom puissant de Jésus Christ de Nazareth. Damani ko zikisa. Nyonso eza ko bongisa. Yamabe kati ya moto moko. Au nom puissant de Jésus. Na te maloba moto. Pe maloba nguya yawe zamba ngolu. Na moto o pelisa kibiso. Yango na bandi ko ta moto a bozambe na yo. Pesi nyonso to koluka to kota nkolo. To pela moto. Bamona moto na yo yawe zamba ngolu. De ebanda ko pela kata biso. Lokola Abelnego. Meshak yawe zamba ngolu. Na kata fournaise Adam. Babanda ko pela moto yawe zamba ngolu. Me kasi moto na ko zikisa bangote. Sika ete biso pe. To pela moto a bozambe na yo. Sika ete biso pe. Ongalisa biso na moto a bozambe na yo. De to kozanga te. Kokumisa komo na yo. Na poko alelo. Merci Seigneur Jésus-Christ. Oui, bien-aimé. Nalingi obana ko déraciner nguya nyonso satanique pe diabolique. Oye koluka ko telema na kati ya mabota. Oye koluka ko telema na vie ya pepe de Dieu. Nalingi tozwa bokonzi pe makasi wana o Nzambe apesa biso. Tobanda ko déraciner nyonso ya mabe eza na mosika na biso tobone na kombo na Yesu. Yawe zamba ngolu, zambina lola, zamba lola, mosalisi ya likolo na se. Yawe na bandiko déraciner nguya nyonso. Yawe na bandiko déraciner semence nyonso. Wezala ki seme, na bandiko déraciner puissance nyonso. Invisible et invisible. Kolo na bandiko déraciner yango. Ezala mosika ya moto moko. Au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Kolo na déraciner nguya nyonso satanique, pe diabolique. Oui, koluka kotelema liboso na peuple au nom puissant de Jésus. Ba plante na bango nyonso o ba plantaki par certaines distractions oui kotaki de permetaki ke ba planter ba piège na bango ba koluka kopé Yahweh zambangolu na bandi ko déraciner au nom puissant de Jésus. Na bandi ko déraciner au nom puissant de Jésus. Zambalola na dera na koti na bandi ko pindola na bandi ko longola nyonso obstacle ya mabe. Oh nyonso satanique ba ko préparer. Oh nyonso ba ko luka ko piéger. Ba réunion nyonso ba ko sangana. Pona kombo moto moko. Oh nyonso ba ko luka. Pona ko faire nuire moto moko. Zamba lola. Na bandi ko déraciner yango. Au nom puissant de Jésus. Na bandi ko loigner na bandi ko longolango. Et dans la mosika ya moto moko. Et dans la mosika ya moto moko. Et dans la mosika di bota moto moko. Zamba lola na déraciner maladie. Na déraciner nyonso complication. Oui, côté les maliboso le moment na biso siskaya wenzamba ngolu. Na déraciner nguya nyonso ya complication. Na déraciner maladie nyonso. Oui, ko yabu to pelo kola moyi. Zamba ngolu et na mosika na ye au nom puissant de Jésus. Bako ya nzela moko kasi bako zonga nzela sambo. Bako kuta na Nzambe katikati ya moto moko. Zamba lola. Nzambe na ngolu na longoli yango et na mosika na biso. Au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth, to simba makepa ya moto asa mokilite, mais to simba makepa na yo Jésus-Christ de Nazareth, yo zana Nzambe kati ya moto moko, au nom puissant de Jésus. Oui, bien-aimé, na lingo sala prière récupération, na lingina moto moko, obana ko récupérer nyonso o perdaki par certaines distractions. Oyo saison na yo na lingi moto moko a récupérer saison na ye oyo bandaki ko beta moto moko o diable ayibaki o nyonso obungisaki compte tenu ya distraction moko e arrivaki na lingi osala prière récupération kokota ko récupérer to bonne na kombo na Yesu. Yahweh Zamba Lola, au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth, Nabandi Kokota, Nabandi Ko récupérer, que la guérison ya motomoko, Yahweh Nabandi Kokota, Nabandi Ko récupérer, oh, que ta miracle na yo eganga ka Seigneur, Nabandi Ko s'éloigner et qui m'a qui katia motomoko kolo, Nabandi Kokota, Nabandi Ko récupérer, au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth, Zamba Ngolu,
D'où se trouve la différence, Seigneur? Différence na yo nkolo. Tika différence na yo ekota. Na bombo ya moto moko. Différence na yo ya wezamba ngolu. Na moment na koti. Na bandi ko récupérer. Na bandi ko bimisa. Au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Eloko nyonso. Ate bomo makina sie na mai. Ate na kati ya libanga. Ate kuna makina sie mabele. Kolona bandi ko kota. Ko pikola. Ko déraciner. Yahweh na bandi ko bimisango. Au nom puissant de Jésus. Yahweh au nom puissant de Jésus. Zamba ngolu na koti. Na bandi ko bimisa. Saison ya moto moko. Oya perdaki yango. Au nom puissant de Jésus de Nazareth. Na koti. Na bimisi. Au nom puissant de Jésus. De te kozangate. Kokumisa komba bozambe na yo. Merci Seigneur Jésus-Christ de Nazareth. Oui, bien-aimé, nalingi to remercier Nzambe. Oya bandaki na biso ute bandeleki no moma oyo. Nalingi totika mokolo na lobby entre tes saintes mains, tout kaba programme na biso ya dimanche na salobo kwa Nzambe. Kasi Nzambe aza na biso kobala na modération kino na prédication na biso ya dimanche. Zamba lola abikisa na nzela maloba na ye, enfin ke tozanga te kopalpe gloire na ye. Buto lelo ezala buto miracle pe buto accomplissement. Ba anja Nzambe ba camper tout en tour na biso na bolingo Nzambe soka pesi biso encore mokolo ya lobi ya kokutana encore na kosangana na moment oyo tokozanga te kokomisa komo na ye. To remercier to bonne na komo na Yesu. Yesu Kristo. Zamba lola kumama pe sanjola mana yo mosusu ajalite obelese yo Zambe oya abongi na lokumu abongi na masanjoli paske mosusu ajalite kumama pe sanjola ma lolenge ozalaki wana katikati na biso lolenge nini otambwisaki biso uta ebandeli lolenge nini loboko na nguya ezalaki katikati na biso lolenge nini obandaki kosauve biso bandeko epargne biso na badanger oyo lukaki etelema katikati na peuple Zambe kumama pe sanjola ma lolengo bikisi moto moko lolenge loboko na bikamo edemere na kati ya moto moko lokola moto moko apalpe reine pe gloire na yo Nzambe tata na ngai. Merci pour na présence na yo ezalaki wana katikati na biso nkolo. Merci olenge aussi ko répondre ko yanola moto moko. Merci olenge aussi ko kausa pinjoli ya moto moko. Merci olenge aussi ko pesa makasi ya sike pe ya moto moko. Merci olenge aussi ko pesa exploit ya sika na kati ya moto moko. Merci olenge aussi ko pesa nouvelle ya sika na kati ya moto moko. Yango biso tozanga kite ko kumisa yo pe ko sanjola yo. Merci Nzambe na bolingo totiki buta lelo na sia loboko na yo nkolo. Buta lelo ezala buta miracle pe buta accomplissement. Buta lelo Yahweh Nzamba ngolo to palpe reine pe gloire na yo. Buta lelo ba ange na yo ba camper tout na biso nkolo. Ba arracher biso na danger nyonso ko luka etelema na buta lelo nkolo. Au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Ah bana bato ba kolala lokola ba kufi. Mais l'esprit de Dieu qui verront sur nous. Que molimo na tatande ko veiller kat na biso Yahweh Nzamba ngolo. Bato ba ki ba président ba vie ba garde corps. Bato ba ki ba ministre ba vie ba garde corps. Pendant que problème ko ya ba garde corps et wana ba empêcher. Pendant que obstacle ko lukete ba garde wana ba sécuriser mango. Même mokolo ngo liwa loxia et ya ka ba garde ba za ka distrait. Pe ba se retrouver mon konzala li bébé. Mais biso Nzambe tata na ngai tuzaki na mosolo te makokiti ya koza ba garde corps. O ba ko ya pona ko sécuriser biso na ba moment ya ba maladie na ba mbeta hôpital kolo. Mais notre garde par l'excellence de la le Saint-Esprit. Notre garde par l'excellence de la Christ est roi. Yone motoko bomba pe ko garder biso ya wezamba ngolo. Lolenge nini Nzambe na bolingo lorsque o garder biso. Notre garde corps alala kate animaka à jamais. Kasi Jésus-Christ de Nazareth onimaka jamais pe olala kate. Nzambe o oviaka kati ya pepe na yo en fait que rien peut nous nuire ya wezamba ngolo. Buta lelo ezala buta extraordinaire. Ezala buta to ko palper reina yo. Ezala buta mikamwa. Ezala buta miracle. Miracle est s'éclater sur tout et chacun de nous, Seigneur. Toutes sortes de miracles Yahweh Nzamba ngolu et accompagner motement qu'on a bouton de l'eau de tokozangate kokumisa komona yo. Merci Seigneur Jésus-Christ. Tout ce qui fait gars clôturé. Adonai et pas une Yesu netoye. Mobendi na bozalisi yo ezalaka te. Nde mosiko litopusani lisusu. Koloba toye na bisika to tokoki kokende kolela to na bisika te tokoki kokende kobondela Nzambe epai na yo ozali kobenda na bozalisi ezalaka te epai na yo Nzambe impossibilité ezalaka te Nzambe
epai na yo moto akoloba te ke eza impossible, mais parce que yo nyonso nzambe osaka na lolenge na yo eloko ebakaka nzela ezali te. Biso bato tozalaka na balimite, biso bato tokomaka bazwaka bagarde du corps baza limite, me nzambe yo balimite ezalaka te. Okomaka na fin fond nkolo na ngai, odepasaka miso ya bato, bisika miso ya bato ezomona lisusu te, ya yo ezali komona Yesu. Ce qui fait que nzambe tata na ngai moto azali ne mobola na eloko te nkolo akoki kotambola mpe azali na yo elongo basimbi te mpe bamoni ye te. Me moto mosusu ali na bagarde du corps aleki na bisika o sécurité eza makasi, me azali ate na bale. Me nzambe parceke moto azali kobomba mpe kobatela ye ali komona te au-delà ya makambo oyo ezali physique nkolo. Mais notre Dieu, le Dieu qui garde Israël, ne sommeille ni ne dort, amonaka nyonso moyenge bene. Tango biso tolalaka tozalaka na barepo na biso, nzambe ozali komona nyonso mpo olalaka te onimbaka te. Donc oyebi koekarte biso na badanger, oyebi koepargne biso na badanger nkolo. Yango tonete todi kombo na yo, kombo na ezala béni à jamais, béni en éternité Seigneur. Butu oyo ezali butu na yo, oyo ngolu mpe nkembo na yo ekobika biso lisusu mpe tokomona bolamu na yo na kombo na Yesu na kati ya butu ya lelo. Mpe mokonzi alobi oui Seigneur, na kati ya kondima na mitema ezali ke yo ozali kobomba, yo ozali kobatela, tika nkembo na emonisama biso banso toloba gloire au Seigneur na oyo ozali kosala mpe koloba. Pambolama à jamais, pambolama na éternité na kombo na Yesu Kristo, yo nde mokonzi mobikisa bomoi na bana bato. Ndeba santu banso tolobe merci Seigneur Jésus-Christ. Merci Seigneur Jésus. Seigneur Jésus-Christ. Amen.